que le baka République démocratique du Congo ezali nzoto nanga mais vu la kitasa li toyi nanga soki toyi moko eza ko sala te Moïse Mbuya kozala malamu te Moïse Mbuya koloka malamu te voilà pourquoi na ebisaka na bino ete pas signon sur ba Chinois pas signon sur ba compatriotes congolais surtout ya kisasa esika ba institution ya mboka ezali na koya tongo midi pourquoi pour Nathalie Sanabino na luka ki bango na ba caméra cachée na ngai mais en fait ba koyi bango moko na ndobo ba koyi bango moko na piège maman na biso Eden Lumbu député provincial à Makala Moïse Mbuya bandaki ko luka yo na caméra matin midi soir pourquoi parce que ba dossier na yo ezali na mesa ya kosakana te maman na bandeli awa maman Eden Lumbu ya commune ya Makala na koyoka na ba vidéo belé na ba réseaux sociaux na kota na ba télévision ba to koyembela ye banzembe na yebisi en face na yebisi koyembela onzembo en face ezali synonyme te ya kosala mosala na commune ya Makala. Est-ce que Makala mérite mieux? Est-ce que Makala zali fier ya komona maman na biso Eden Lumbu kozala molobeli ya bana Makala? Est-ce que cette dame là za na kati ya APK pour na ko plaire bana Makala to pour na kolobela bandeko ya Makala? Est-ce que maman na depuis azali na commune ya Makala depuis batingi na APK est-ce qu'elles ont travaillé pour l'intérêt général ya bana Makala? Bana Makala bozolanda biso. Si et seulement si cette dame ne fait absolument rien, maman na biso Eden Lumbu bon bana biso peuple congolais. Mais moi je pense que ndenge toza ki libako akutane na lemba ezali fief na été Moïse Mbuya azotambola siko na ba caméra na ye samedi lundi naza na Makala 2 jours pour mener des investigations. Qu'est-ce que cette dame honorable Eden Lumbu Kukiel ne babenga kae maman Edug akosala nini pona bana ya Makala? Est-ce que cette dame là travaille sous la vision Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo? Point d'interrogation. Est-ce que cette dame là a un cri d'alarme ya bandeko ya Makala? Question mark. Est-ce que maman na biso Lumbu Eden ayokaka pasi ya likambo etali infrastructure ya likambo etali en sécurité ya bana ya commune ya Makala? Amis téléspectateurs, premier rendez-vous avec nous, ça sera samedi et lundi. Na koyebisa na bino ete nini onga na kokuta na kopalper du doigt. Vous avez montré une image de Koni na Sunga biso. Très bien. Yo wana en image. Molobeli ya bana Makala. Maman Eden Lumbu. Samedi lundi Moïse Mbuya na ba caméra ya masolo ya Congo et kokita na commune ya Makala pour palper du doigt. Tomoni bonne foi na yo. Tomoni déplacement. Ndengo kiti touché, choqué. Ko pesa ba idée na famille ya victime et sikawana. Ko kabola pasi. Contribution na bino pe. Ton na bino énergie o bosali. Merci ko na commune ya Makala. Makala o matin midi so ba benga kabiso. Amis téléspectateurs, bakoyi na doba Moïse Mbuya. Toko sala wana. Na ko sala bongo ko ya weekend we ko za eroya parce que 2 jours na lobby. Mois de mars ezali sanza ya ba maman, ngana ke na ngona investigation ya ndobo. Ndenge préparer ya intérêt ko l'opération ndobo. Na ko kita siko na commune ya Bumbu amis téléspectateurs. Et sika honorable Ronald Kisamba azali. Weekend ezali ko ya na ko kita pe na Bumbu amis téléspectateurs. To palper du doigt. Bana ya Bumbu. Est-ce que de Ronald azala kanabino? Est-ce qu'Akosala Mosala comme il se doit amis téléspectateurs? Et je pense que c'est comme ça que nous devons sauver Kinshasa. Et deuxièmement, amis téléspectateurs, troisièmement, si je peux dire, Naroko Makimbatseke, na la Kibino. Gombe na biswawa, na lobela rango matin midi soir, na kolembete, parce que honorable Ali a kolemba bisotiawa, Gombo et Sengel to lobela yango. Ba député to ponaki awa et Sengel to mona musala. Masine na pe kuna to kobosa na yango te. Tokoya to lobela masine amis téléspectateurs. Et bon commune na biso lisusu. Ya Ngaliema, ya Kisenso. Dernièrement bobi na zaki na Kisenso na bisaki bino, pasi ya Kisenso ya Banzela, pasi ya Mai, pasi ya Lotiliki. Est-ce que ba député provincial na biso? C'est sûr zozonga na mars. Ba fanda kimia. To vota ki bango po fanda na biso kimia na APK. Je ne pense pas. Mais en grosso modo, je vais finir pour féliciter Caucus na bango wana. Initiative d'abord. Parce que na tout li bango pe sous bi. Oh, mais bino motoye pour assister au ninga na bino kota la situation chaotique. Mais boni na ba tenio yo. Ba ke ko yebisa na ngai amis téléspectateurs. Bravo na Caucus ya cercle la ba député à Kisasa. Et j'ai compris que c'est comme ça que nous allons voir la victoire. Babine de Moïse Mbuya, la République démocratique du Congo, ezana pour continuer en justice, c'est mon communel. Il y a agression rwandaise au Paul Kagame Azali Kosala. Bien que tu aies un conteste Mosusu, il n'y a pas si il y a perte de vie humaine, il y a compatriotes congolais qui sont dans la commune à Lemba.
Mais kolata na biso tenir to latine de Moïse et kolaki ça signe na biso, il y a détermination, il y a accompagnement derrière le commandant suprême Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Deuxièmement na baba FARDC na biso wazali. Wana ba député o bazali na caucus ya sec la réflexion ya APK. O momoni en image. Na tout le monde bi est-ce que bozali kaka bobi non, tozali ebele. Bandeko basusu, ba kena ba occupation et basusu o za komona baza ko représenter kaka APK. Mais une grande majorité, il y a cercle de réflexion, et je pense qu'il y aura des plateaux spéciaux dans Mokomoko na Bangwa pour te bête à Massoule à la commune na Bango. Parce que dans Baki na Bino, mars na plénière, mars na session na Bango il y a mars, et Zali ko bête Sabatou, Nini au Salaki na vacances parlementaires.